Chimène Moutoari, Naolo Banabino, bonsoir. Pourquoi vous avez naïko sala moi briefing vite fait, moi vidéo Nazo sala vidéo parce que dans la France awa bato ebele bazo kotisa biso na buzoba. Bato ebele bazo mema biso na buzoba. Bakanisi ke biso na poto to mona raté. Or nga ta on azo ya kosala ba vidéo nanga, nazo lobaka na bino ta on naïko sala vidéo nanga. Nazo loba na bino nga naza buka mona buka kwikila. Nga na suivre vidéo ya mwasi wana, ya mukuli wana, ya mama wana. Na suivre vidéo na ye. Mais maman a kotisi biso na buzoba. Maman a kotisi biso. Donc, azo kotisa bato na buzoba. Azo kotisa tata, ba mama, ba leki, na bana, na kati ya buzoba. Bomoni, nga nazo sala ba vidéo nazo yaka, nazo finga binote. Mais nga nazo yaka na ba vidéo nazo loba, bongo bo comprendre. Na bino mutu bozo lukelanga mindondo, na bino mutu bozo mona biso, na bino mutu bozo yoka biso, bongo bo comprendre. Omoni mama, na zui yo lisusu na buzoba, na zui bino lisusu na buzoba. Oyiko sala biso test, oyiko lakisa biso test. Parce que nga na lobaka nga na landaka ba vidéo na bino. Parce que nga na landaka ba vidéo na bino pourquoi? Bongo na yeba, soki boza na vérité, soki bozo kosa. Vraiment, bandeko nanga. Na lakisa bino ndenge nini basalaka test wana ye ayiko lakisa biso bolanda. Vous pouvez le réaliser chez vous en toute confidentialité. Avant de démarrer votre test, assurez-vous de disposer d'un minuteur. Installez-vous et déposez face à vous la notice d'utilisation dépliée, puis assurez-vous d'être en possession de tous les éléments. Un support, une lingette désinfectante, une compresse, ainsi que le sachet contenant le test et sa dosette de diluant, un autopiqueur et un pansement. Tous les éléments de ce kit sont à usage unique. Positionnez le support sur une surface plane. Retirez la dosette de diluant située sur la partie haute de l'autotest. Introduisez-la avec votre doigt au fond du support. Avant de piquer le doigt, lavez-vous les mains, de préférence à l'eau chaude, et séchez-les. Ouvrez les sachets contenant la lingette désinfectante et la compresse. Nettoyez le bout du doigt avec la lingette désinfectante et attendez quelques secondes que votre doigt sèche. Prenez l'autopiqueur, appliquez sa face rouge sur votre doigt et appuyez fortement jusqu'à sentir la pénétration de l'aiguille. Une fois que l'autopiqueur a été utilisé, il est impossible de se repiquer avec. Aucun risque de blessure. Pressez délicatement le bout de votre doigt pour former une première grosse goutte de sang. Essuyez-la à l'aide de la compresse. Pressez à nouveau délicatement le bout du doigt, sans trop appuyer, pour former une nouvelle grosse goutte de sang. Mettez l'autotest pointe vers le bas en contact avec la goutte de sang, en formant un angle droit, jusqu'à ce que la pointe de l'autotest soit remplie de sang. Introduisez l'autotest fortement dans le support afin de percer la dosette de diluant. Vous devez entendre ou ressentir 3 clics. Observez l'apparition d'une traînée rose moins d'1 minute après l'enfoncement. Si la traînée rose apparaît, cela signifie que votre test est en cours. Notez l'heure ou enclenchez votre minuteur. Si la traînée rose n'apparaît pas dans la minute, réenfoncez fort pour introduire complètement l'autotest, puis enclenchez votre minuteur. Appliquez le pansement sur votre doigt. Attendez 15 minutes avant de lire le résultat. Attention, il ne faut pas le lire après 20 minutes. Pour lire votre résultat, placez votre autotest à l'emplacement indiqué sur la notice. Si votre autotest présente une seule bande, la bande contrôle, votre autotest est négatif. Vous êtes probablement séronégatif si votre dernière prise de risque date de plus de 3 mois. Si votre autotest présente 2 bandes, au niveau de la bande contrôle et de la bande test,
votre autotest est positif. Vous êtes probablement séropositif. Vous devez confirmer votre résultat par un test en laboratoire ou en CDAG et consulter un médecin dès que possible. Jusqu'au résultat de votre test de confirmation, il est recommandé d'utiliser les outils de prévention à votre disposition, préservatifs masculins, féminins, afin d'éviter une nouvelle prise de risque ou de contaminer d'autres personnes. Si votre autotest ne correspond à aucun des cas suivants, le résultat est indéterminé. Votre test n'a pas fonctionné. Vous ne pouvez rien conclure. Vous devez refaire un autre test. Attention, autotest VIH ne détecte que le VIH, pas les autres infections sexuellement transmissibles. Notre équipe est là pour tout soutien, aide à la réalisation du test, ou plus généralement, pour toute question relative au VIH et aux IST. Nous. Voilà, donc, dans l'axibino, dengin basalaka autotest wana, maintenant, bino motobo landinga, bino motobo landiye, bino morobo mona, bino morobo comprendre, nani mutayi kokosa baninga, nani mutazo, banani moto bazo sala baninga mabe, banani moto bazo kosa, nakanisi bazo memanga na buzoba, nakanisi bazo mema biso na buzoba, nakanisi bazo kosa biso. Bomoni autotest wana, ye moko mundele alobi. Maintenant, na makambo oyo mundele alaksi biso, mama, yo, osali nini, oyika ko divertir mokili. Ngana lobaki na bino, bozo bimisanga mwana mabe, bozo bimisangai impoli, bozo bimisangai ndenge oyo bino bozo linga bo bimisangai. Ngana bongote, ba oyo ba yebi ngai, ba yebi ke na kola bien, ba oyo ba yebi ngai, ba yebi ke na zamwa na malamu, ba oyo ba yebi ngai, ba yebi ke na mwana boboto, ba oyo ba yebi ngai, ba yebi ke na mutami ndonote. Maintenant, ni wana na zolo bana yo, mama, autotest na yo, eza bongote, okosi biso, na lingina kota na buzoba na yo wana te, okosi biso, tu nous as menti. Na lingina loba boye, vraiment, ngai, bazo bimisanga mutu mabe, parce que ngai, o nazo memaka mindondo na matanga. Boyo kanga bien, oyo nga nazo loba, bino moto boyo kanga, bino moto bolanga nga bien, sans que bo finga ngai. Boyo ka li solo na nga, oyo nga nazo betela bino. Nga na kena na matanga ya liboso na Sevron. Tango leki na biso wana, te perdre que leki na biso perd son âme na Sevron. Na latina nga, mututu azana le droit ya kolata ndenga alingi. Boyo kanga bien, na latina nga, na kina matanga. Na fanda ki kutu na katia mutuka na nga. Morgan Abimi, mon frère, Morgan Abimi, mvule bandi ko beta. To bandi ko sakanana Morgan, to telemi wana, to lebi, to kanga mvula ndenge ba salaka na mboka. To bandi ko kanga mvula. Na mona lisusu boye, Lydia Abimi, sans problème. Banda, ko ya ko benda nga na elamba, ko dénigrer elamba na nga. Bino moko bo moni na miso na bino. Kandenge na lobaka nga na za buka mona, buka kwikila. Kuna pe, bino pe bozalaki, bulu mona, bulu kwikila. Lydia, aye, afini ngai. Ngana Lydia, avant, toi qui n'a problème te. Nga kutu na memi ango kaka na rosakana. Bino moko bo moni vidéo. Lydia, malgré que azolo bananga mabe, malgré que azolo dénigrer et la mananga, ngana zo memango kaka na rosakana. Bato ba kuna bazaba témoin, ba yebi. Wana esili. Lydia, a koti na kati, nga siko na bandi, kaninge toloba, na bandi ko décharger. Ozomona, na bandi ko décharger. Ye siko yo, nga tango na lobi, a fini nga na nzimi, nga na kananga bongo, yo o fini nga na nzimi. Me nga tango na ozongisa, e o mema siko yo, bo finga. Donc, Lydia siko yo, oyo parti, oyo bino boye biangote. Lydia a koti na kati. Malgré que ye a uchi ko finga nga. Nga na o finga ye devant ye moko, nga pe na o tsala ye devant ye moko. Lydia a koti na kati. Abimina petit Loïc. Na mo bali na ye. Bango mi bale. Bayaka bayako bondisanga. Nazana témoin. Nazana moto. Parce que mo bali nanga azala kite. Nazana moto. Ya Gérard.
nazana ya Gérard ba oyo bayebi ya Gérard oyo babengaka le roi de Ngaya ya Gérard kutu alobaki epa Loïc ye aza mwasi na yo mutabandi ko ya kofinga ye mais yo ozo bima bino mibale bo bundisa ye naza pe na belle sœur na ngai tata la picha parce que ngata on azotanga ba kombo après bino boko balola ba kombo abato Chimène alobi koma mutu bo memango mabete tata la picha aza belle sœur nanga aza grande sœur na ngai bozomona ye nazo pesa bino ngana pesa ba kombo bongo boyeba boko ko benga batwana baloba na bino vérité Lydia bango na mobali na ye na butu wana ba bima ba ya ko bundisa ngai mais mobali ya Lydia petit Loïc abosani ke mwasi na ye mutayi ko bananga mindondo. Donc, nani azo séparé nga ezali tata la picha asilikeli Lydia asilikeli Loïc alobi pa Loïc mwasi na yo mutayi ko banda ko finga Chimène donc ko bunisa été ya Gérard oyo balobaka le vrai Ngaya ya Gérard oyo moko bino boyebi aye alobi epa ya Loïc okosala bongo te okoko ya ko bunisa Chimène te ngana zana Chimène na kondima makambo wana te. Après na soni wana petit Loïc bango na mwasi na ye bakoti na kati na pe na démarrer mutuka nanga na kina ngai esili le lendemain na mona lisusu boye babandi koloba nango Lydia alobi akofinga yo alobi nani mutazolo bananga ke Lydia alobi akofinga nga akoya kosala video afinga nga you get musoja bolandanga bien you get musoja mutazo benga ngai kono Chimène Lydia lobi akofinga yo akosala lo video po yo oyiko finga ye que na likolo aza 58 na se 42 mais Chimène mon lobi ka vérité gabarit na ye soki eza bon alokola mobali wana ni oyo you get azolo be pananga boyo ka bien ndenge bato balobaka mabe boyo ka bien parce que la France oyo ezo en fait mutu oyo alobaka te mutu oyo azana vie na ye ya bien bozolinga bo détruire bo bimisanga mokili mobimaki na mwana mabe bolandanga bien you get abenginga alobi nanga bongo tango oloba nanga bongo nga na tiki nanga na kipete le 24 décembre na mona lisusu boye le pe brésilien abenginga o Chimène Lydia afingi yo a chargé yo afingi yo alobeli yo mabe afingi bana na yo afingi mobali na yo le pe m'a appelé nga na lobite le pe lelo toza le 24 revient eza na minuit ngana okoko yaka na ndako na ngate oya ko filmer bana nanga oya ko bebisanga nuit na ngai te na boyi nanga ngai na occupé bana na boya kinanga le P a insisté jusqu'au 25 na boyi le P a bien si vidéo le P tawa benginga alobi Lydia alobi boyo sala bundumba azana clé USB yo sala ka bundumba na clé USB on a tika on soki wapi yo sala ka bundumba clé USB ngoyo azu clé USB alakisi clé USB ngoyo Lydia alobi yo sala ka bu pute na Chine yo balala yo alobi pop ngana alobi le P soki na lobby botu na le père soki bozola nanga bien parce que ngana lingara donc makambo tellement kezo kende buzoba bazo ko finga nga ba parents bazo ko finga nga bana bazo inventer nga ba vie oyo ngai na zate yango na bomona nga tango nga nazo ya ko loba nazo bimisa ba kombo ya ba témoin le père brésilien là où il est ayebi bo benga ye bino moto bo fana ka bien na ye akoloba na bino ngana lobi non le pe brésilien kolongola ngote parce que le pe brésilien atuna nga Chimène yo za sœur na ngana longola nga lobi te le pe brésilien soki olongoli yango Lydia akokende koloba lisusu na caméra mususu soki olongoli yango comme apesi yo mbongo c'est pas grave ngana yebi na sala ngote eza vie na ngate c'est pas grave le P a publié tant le P siko a publié Lydia ayi ko finga ngati nga batu ba bengi ngai ma frère nanga, ma soeur nanga, ba noko, ba tutu ba benga ba lubi nanga te Chimène. Yo zo sala okoti na monde ba faire ko sala ko zongisa te, tolingi o zongisa te. Ngapena yo kili bango, na lubi na ozongisa te, na okota na buzoba wana te. Basenga Lydia na yebiete, na yebiete. Muta memela nga Lydia eza mère Dallas. Mama nanga. Bozomona na otanga bino ba kombo, bon yeba ke na zolo ba na bino vérité. Mais vérité nanga après boko bombango bobimisi mabe
wana na silisi Lydia ayi kofinga ngai ngana mona ke biso to fana na poto mundele aloba on reprend les imbéciles par le silence mais ngana tie ki mondele na mutu on reprend les imbéciles par le silence na fana kimia mais et pas ya biso ba Congo hein et pas ya ba troubadour ba zoba ba yikoloba ke non ozana nyongo sikoyo nga pena yikoloba donc na mona Lydia a fini ngai Filizioni ayikoloba mwana mwasi wana nga tango na yoki matanga ya leki na biso hein père son âme pardon ozonga mabete na mwana mabete leki na biso wana akufi nga na yebi yaye na ye na yebi pe na mobali ya yaye na ye ayaka na ndako nanga ayiko yaka na ndako nanga bango na mobali na ye tango na yoki likambo matanga balobaka likambo liwa ya likambo pasi mercredi wana tango na yokaki yango na lobite il faut na kende kotala leki nanga wana po ya kufeli ndeko na silisaki na mosala nanga na minuit na sisi na salon nanga na Stalingrad na minuit boyokanga bien parce que bozo ya kokosela nga makambo bozo bimisanga mwana mabe nga naza na éducation ya mabete naza pe mwana mabete nga na silisi mosala nanga tango na silisi mosala nanga na minuit nakina grand frère nanga vie na ngai mukonfia pona tanga ye boye baki nazalaki na iponga na tanga ka bona lobaki na okosa te na minuit na kotaki même na ndako te na longeka na Stalingrad direct na kena ison na ke okoma kuna na vigneux na keita na kenaki na kutaki ata mutu te na kingai na maman Estelle na vie nanga mukonfia tokoti na ndako na sololi na mama na pesi bandeko mbote na sololi na mama na sololi na ye na ye Dalia oyo azaleki nanga oyo toyebani na ye na tuni mobali na ye Dalia lobi nanga ke non azalaki akendaki awuti ko kende bakala mingi te nga na fandi kuna de minuit j'étais là-bas un mercredi de minuit à 4h du matin donc na fandi kuna na minuit donc la nuit de mercredi jusqu'au lendemain à 4h jeudi à 4h du matin yaki même na baleki mi baleba kuna nazwaki bango parce que ba transport ici là qui nazwaki bango baleki wana bango moko bayebi natika bango ngata on azokende na natiki mama Dalia alali natiki pe Dalia azolala nakutaki même frère nanga moko boye tokola na mukunju waka eza cousin na bango nalobi ah mais c'est la famille nazwi pe na sisi na pesi ba frère mbote na kuna kanga moko paki biso misato maman Estelle nanga Ishimel na vie nanga mukonfia balubi mère na lobite botika bango balala na koyaka prochainement botika bango balala ba se reposer samedi jeudi wana na longwe na zongi nanga na ndako donc na lekisi jeudi vendredi samedi dimanche lundi mardi nani moto azoya ko sala vidéo nazoya kombo na nga na munoko nani na munoko Destinée. Je me suis adressée à Destinée parce que Destinée aza petite ya bolandanga bien Destinée aza petite ya Huguette Msoja Destinée aza moninga ya Mireille la fine Destinée aza moninga ya Lydia. Donc bango basali likita po ba nuirnga bango moto bazo finga kangai bino moko bomoni et ngata monaki na matanga na moni bango te na mona kaka famille engana kende donc bazo ya kosenga bomoni non ngana kena ba veiller na sala la cotisation c'est vrai na yebi nini ba veiller et les kanaka je le sais mais moi ce que je n'ai pas apprécié oyo ngana moni ntango na lobaki ba ndoki gentil yo mutu olingi ngai te hein olingi ngai te ozoya ko mentionner kombo na ngai na munoko na yo oya ko loba o tozo senga mbongo et pas Ishimel mutu ari oya zana ba salon de coiffure ni balai mais pourquoi
dire que salon de coiffure wananga oyo salon de coiffure wana na tiki à Château Rouge. Je ne dois pas. Je ne dois pas. Salon de coiffure wana à Château Rouge. Salon wana yaki na 600 €. Mais moi si wana mkolo salon tati pour il faut na lobana binonga ko sarate. Tati à faire à salinga sous location. Donc salon eza na 600 €. Azo faire louer nga yango na 2500. Je suis restée là-bas pendant 5 mois. J'ai payé cette dame-là 12 500. Aïko fout sanga salon ya 600 na 2500. Ba salara eloko bongo ozo bénéfice. Ba salara eloko te bongo au perdre. Na sala ki ba travaux, le peuple brésilien ayebi, ba image ezali, na sala ki ba travaux. Tant on a moni depuis na fumoni salon oyo na yiko yeba vérité que eza en sous location, que salon eza 600 €. Nga na zo fout à 2500, mais je perds. On investit pour gagner quelque chose, on n'investit pas pour perdre. Vraiment, bande konanga, bozonga mabete. Bozomona. Banani moto bazo kende, kozwa salon wana, oyo nga na tiki. Huguette Msodia, Mireille la fine. Na bango nyonso tu wana bayokani bake epa ya tati o Chimène balobi na biso que Chimène atiki salon oyo akoki salon oyo te abondi biloko donc vraiment biso toyi ko négocier tozwango ba mama wana kindoki te hein bozo kosela mutu makambo nga zoloba vérité mais bango bazoloba la vérité bazo prêcher mensonge. Ozomona salon wana ndenge na expliquer bino hein salon ezala ki ba ye ba futaka 600 mais nga bazo futisanga 2500 na sala ki ba travaux dans le bon nga comme na lingi na longa nga na continuer na ngate bozongi selanga ba travaux na nga ba boy. Voilà pourquoi j'avais cassé so boyora que na cassé que ba miroir yanga na cassé biloko na nga oyo nga na cassé. Bozomona Tati azo defangai 1250 parce que premier mois nga na zwango le 17 na zwa salon wana le 17 septembre na pesa qui est 2500 le 17 octobre 2500 novembre 2500 décembre 2500 na pesi na foutier sikoyo nga tango na zo kende na lobi lokola azo singa mbongo na nga ba travaux te na bonzi ba travaux afuti ngai mbongo nanga oyo ye azana ngote apesite ya mwana na bonzaki na kinaki na biloko nanga na kinaki nango me basali likita basangani ba même destiné wana oyo bazo lianga na se bazo foutre vinanga dans le mensonge bazo prêcher que mensonge même destiné wana leki ya Huguette, petite ya Huguette. Ayaka, kosenga ngambongo. Ayaka, kolobela ba salon, dire que ayebi que nakana salon moko mususu wana na kangi yango. Oyo kindoki te. Oiza kindoki. Voilà pourquoi je me suis adressée à cette dame-là. Nalobi na ye, ozana le droit ya kosenga ngambongo te. Ozana le droit ya koya kosala hypocrisie na matanga ya batu te. Ozana le droit ya kosenga ngambongo te. Ozana le droit ya kosenga ngambongo te. Na lobi na ye basenga ka mbongo ya matanga ba dédicacer ke batu te. Basenga ka mbongo ya matanga batanga ka ba kombo ya batu te. Ngana sepela kite oyo ye ayaka kosenga ngai mbongo. Oyo ye personnellement ayaka ki kosenga ngambongo, je me suis adressé na ye. Na lobi na ye bien. Oyi ko yo ki sa famille a batu soni. Oyi ko sala vidéo. Oya ko sengela bango mbongo. Et de surcroît ozoya ko loba lisusu que bango moto batinzi yo. C'est ce que je n'avais pas apprécié. Que ça soit elle. Ngala ki na matanga. Naki na matanga mercredi. Nalala kuna, j'étais là-bas, j'ai été assister la famille. Donc, nalingaki na zonga lisusu. Toujours. Hein? Mais bango basali confusion. Bakotisi bato na buzoba.
Bayiko expliquer ma comment ma B. Moi, je n'ai jamais eu de problème avec cette petite. La preuve. Na kenai kuna de temps na yoraki sangwa mawa. Bozo mona. Hein? Bazo memango na bandenge tout. Bazo expliquer mensonge. Hein? Bozo mona. Donc, basangani. Bongo ya ko détruire nga. Bazo yaka. Bayiko finga papa nanga. Bayebi réalité à vie à Pierre Moutouari. Bayebi yango. Mais bazo bombango. Bayiko finga mama nanga. Donc, tonto, yé. Comment elle s'appelle? Huguette. Huguette a roya loba. Oh non, yo chimel. Moi na yo wana akufaki ya kizengi. Maman na yo ateka kanguba. Après, côté mususu. Azoya name